natela yo motima nazwa elako opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongisela nga oyo mokili ebebisa ye ozongisela nga ya motu ya bungisa ye yaya na ngai oyanolanga losambo na sala na bosana losambo sekre biyano pesi na miso ya bato oboya na mema likambo elekinga moto nzambe na ngai yebi epekiselo te yopekisanga na koma miso paipai kolula oyo pesa na basusu natala ekolusu epai nyonso eutaka nazwa oyo pesa na baninga yozambolelakisanga nzela ye lilobo elakisanga ndenga koloba kinyo elakisanga kofanda na bato nzambe oyo akokiselanga ndoto ndoto nanga nasela yo motema nazwa eloko opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongisela nga oyo mokili ebebisa ye ozongisela nga ya moto ya nabungisa ye oyanolanga losambo nasala na bosana losama nkuku biyano pesi na miso ya bato oboya na mema likambo elekinga moto nzambe na ngai yebi epekiselo te yaya na ngai yopekisanga na koma miso paipai kolula oyo pesa na basusu natala ekulusu epai nyonso eutaka nazwa oyo pesa na baninga yaya na ngai yozambole elakisanga nzela ye lilobo elakisanga ndenga koloba kino elakisanga kobanda na bato nzambe oyo akokiselanga bandoto ndoto nanga ata nazolumba solo abanda te nayebi osopelanga mafuta na maboko libanga ekweyisa kolia te sukasuka nakolataki bokonzi ata babotolinga manto ya papa batelinga mombo na ndako ya Potifara nakanisa ndenge nauti koloba nauti na famille nga aza monoko ya famille bamoni biloko balobi famille ezaka mpasi koyima ya moke mazondima mena mokoyima me koyima wana nde mtezaka mokolo mingi nga ndingaka te likambo soki baningo koyima mike otozwa kaka koyima nde biso aza bakongo tolingaka koyima te tolingaka likambo tokai soki moko yima ekomi eza nango bien tosepeli me anga soki kaka mese ekoti fana bande moni yango wana kaka me wana kaka ndemte tosila mwa moke me natali balobela bango bo masanga ya mwana na biso 5 ans babandaki fiançaille batali makambo ebele batali talo ya bibo so bango bakisa te mwana kaka ya masanga makipe mo kaka enveloppe oyo toleki na biso donc wana maloba famille epesi naza kaka monoko donc boye essayer mpe kobouge mwa moke boye epe toleki tolibere bino mpona kokende nzela molai tozwa susu ta mingi te donc nakanisa mwa koyima moke kaka koyima eza nango na mwa famille nakanisa bandimi na bango me koyima nazoboya koyima nga alingi mwana soki makambo esalami okokenda kitoko ezala te ke na nsima bayimaki kuna eza malamu mingi te donc togane bino ta famille alobi botala mwa moke epuis botala mwa moke bapesi na bango mpe eloko te balobi te ke soki ndenge nini kaka bino botala kaka mwa moke
ndenge boko assistant ko kaka boke bo bongisa ko puis bango ba pesa ba to beti boy papa to yo ki bino ndenge ozobi mais ya no nanga ko zala ndenge nini ko zala eteke non tango biso to lobaki to koya to sala ki ko lettre et lettre wana to tindaki to sala ki pe signe to sala ki pe geste alors na geste ko bi to sala ki na lettre donc ezali ko sala eteke biso to zala pe un peu apaisé donc en tout cas biso to monela ki eteke non to kokela ki pe na no na esika oyo na ebité na ndenge to za ba famille to ye pona to bongisa makambo ya bana bana mwana na bino na mwana na biso po ete bango bazala na esengo famille oyo donc to nezo to sala boye kala tête ko koma famille moko to ko koma déjà famille moko to koma déjà famille moko ba ngana ninga goloba beaucoup plus soki to sali vraiment dot et wana ndena le bengi to komi famille moko mais ngai en tout cas na tenir compte mingi na lettre ngai na komaki na GCP na sala ki na nzela na lettre wana et sengeli na ngai que non en tout cas na s'arrêter na no awa papa en tout cas bino boyo kana ngo so la malamu ya koyeba ko accepter yango vraiment na ndenge biso to kokeni oui ndenge na buti ko loba nazaka ka muno na lobino bien ko yima moi muke ozomona pona zonga na bango susu ba yibone so zonga ba yibangi muke zonga ba ko yima su mingi ebe donc monet ko yima za muke po meto ko ma ko yima wana muke ole to kene ba yimi su mingi ozomona tanto yebo ba yimi na bango susu bebe susu to mo bele tamulai ya wana lobika la ke ozongi moi muke ka ko tani ko zonga si mo muke ko tala let ko makite ko tala lipu to pesite so sa ni ka malibala ba zonga kana boyite o mo taka na cocktail na libala bakenda na moto na biso ba kongo za très dangereux yo za mukongo yebi ko zonga ka te na pia ki papa ou bien nzela tukutana ba jour ya ki ba zonga ka kuna te kuno leka ki to za awa so ki peto leka mu kwa libala to zonga awa te si na mariage faut faire très attention sur ça les kambu ba zonga ka te po bosubo étape ne kufaki o pezo kufa lelo et kufi so tika mbala mo to kangi le papa tant que comme on a copié ça mission référence c'était jour voyez comment tu as qu'il put copier monter voilà donc ça veut dire que dans les balles la mission va commencer sur l'équipe place on a sur l'équipe donc autant on a pour nous comprendre dans votre tête comme minga za na monter autant on commence aux aguilles on peut dire bon na bika ko yima papa bon que ne kaka mais ça mission voilà ça 5 à juste 2 minutes elle mingi quoi va yimi no muke ele kina momingi papa ba yimi kaka muke otali kaka mwana otali kaka bozo ko na bino na ba yimi no muke ko sidi ba yimi no muke tokozwa 2 minutes na ba moni mais 2 minutes tozo ya ko ya peri ko ya mwana ba bon sikoyo so bolingi to bimi so ki bolingi awa boyi mate olobi oyo bolobi famille yoka d'autres yoki sont au moni c'est bon kati c'est bon toquer l'étape sous sous bateau zone allemand c'est bon la kanisa oye tikali bino mongo nde bokoloba biso toko forcer te po biso si to zui to kangi lupango biso désormais na mokwalelo oyo toyebi ke mwana na biso bakangeli lupango mais okanga lupango nde moto ezalaka problème ndenge nauti koloba tout à l'heure ozoloba kifride aza mwana malamu tout ça c'est bien bon mi surtout bamire ya kisasa wana bokotonga na bino mire mais mire soki eumeli mokolo mosusu boyekuta mire esali nini ekue donc boyebaka mire misusu ezalaka nango seko na seko te ata na mboko tovanda bomoni batongi un jour baye babuki mpo aboyi ekue donc tozotonga na biso mire bopesi mbama koki totonga mire mais soki mire ekumeli ekue etali biso te biso mire tozotonga na biso mais bino moko nde fo bosala makasi boya bolongola mpo wana na mire oyo biso totiaki mpo soko mire ekwei ekomi nango polele donc bino nde mutu bokolonga bino nde mutu boyebi oyo ndenge
boko sali na biso susute soki kolobi ke ah tolingi te kobala mwana bopesa biso nini bo pana bino bosi bademande tout ça c'est bino biso te maloba na bino ya biso te biso kaka mosala so tosali tokotonga kaka mingi fo tondimi kanga lopapa mais le reste eza maloba na bino bolobi ke tokoya dans un mois mpona mpe kozwa mwana bino moko dans 2 mois bino moko kaka bopesa biso facture bino moko kaka tokopesa eloko moko na makasi te soki bino kosengi te tokopesa nyonso euta kaka na bino mais kokanga lopango na mokondelo oyo biso osali tondi so oza na liloba koloba obakisi matondo papa ngai natondi yo ndenge ndimi kozwa biloko oyo biso toye mpona kokanga lopango ya mwana na biso Frida nazobengaka mwana na biso parce que aza mpe mwana na ngai noyebaki ye na 5 ans wana te nayebi ntango mwana asilisi classe ntango mwana asilisi université nde naye koyeba ye voilà en tout cas nazala koloba natondi matondi mingi ndenge bino bondimi oyo biso tomemeli bino mpona koyeba kosenga loboko ya Frida vraiment tokomi famille eza famille biso ndenge nalobaki toyaki mpona kosala maseki te toyaki mpona kosala aventure te e tozali baye oyo tobengami tokokende kobongama donc lelo tika naye biso mpe na mokosi ete ke non biso tosengi bino bosalela biso facture e facture bino biso tokosalela bino bokosalela biso tokoyeba kobongama wana nzela ya koyeba oya kozwa mwana na biso définitivement et tozali prêt toyebi te ndenge olobi ntango so dans 1 mois ntango so dans 2 mois ntango so dans 6 mois mais biso eloko eza nécessaire wana tokopesa date te tobongama mais tolingi nde bosalela biso facture ntango bino bokosalela biso facture e wana nde biso tokoyeba vraiment kobongama mpona koya kozwa Frida nayebi te ke non facture na biso tokozwa yango biso moko tokofuta tembre ya facture na biso oyo lobi eza ya motuya omoni oyo eza kokanga lopango mpe oyo eza ya motuya ya kozwa mwasi na mobali po akokoyebake lelo na bali lelo akolobake nakangi lopango naza sikoyo fiancé moko soki nakoti kuna bayebiki ngai ye wana soki nasali boye ngai ye wana donc nyonso bayebika ngai ye wana mais tosali bumu te wana toyeba eza ye te eza mobulu mingi parce que eza na cadre ya fiançaille donc eza mpe na balimite nango limite bakomaka illimité moni soko osomi fo fa bien neti babiso tochargeaka bakarte esilaka nango mais biso baza illimité neti nga boye nase kosila ndobi mpona charge naza nanga illimité te mais soki abali akomi illimité mais sikoyo aza limité autocharge ka carte ndenge ntango wana mais soki anga koma illimité ye moko ne fayeba kotia forfait na ye ya bien akoma illimité akosala oyo nyonso ye alingi mpo apomi ya ye mpona likambo oyo bolobi ya facture ezali problème te papa soki tembre eza nango wana ngai nazokima mbangu awa basali mokanda le temps tovandi na biso awa bakoye na bino facture bapesi bino facture tembre ezali tozosala makambo ya mbangu papa tokosala na biso le temps tovandi na biso kaka mwa velodine tembre ezala nango wana biso todemare na biso tobimi libanda tobandi kokoma tokotungisa bino te okomona kaka makambo soki mibale misato tozongele meso mwene ok tokobima na biso komona ntango tokosola batembre okomona facture na bino koyela bino wana tokokoma okama ndenge tokomi yango mais toza na poto makambo nyonso ezali poto boyebiki na mboko oyo makambo nyonso ezalaka nde tokoavance bon donc bokozila facture nase tokokoma na etape moko nakoyebisa bino vérité moko tozokaka mpo kotanga kombo nanga moko na vandi ya Frida yango nayebi ye te nga naza beau frère leki nanga bali pai na bango naza kulutu na beau frère mais Frida na boye nayebi te ye nayebi te non ye mama leki nayebi te somo Frida oyo azolamba ça je sais pas yo zotanga Frida do yo yebi nga nazorepete kaka oyo ozoloba mais koyeba boye donc oyo mpe nga na kopesa bino nayebi te kaka yo moto koyeba mpo mona ye na 5 ans wana namona ye quelquefois mais
côté à Souka. Mais côté à Souka. Côté à Souka, kaka. Yo moto koyeba. Oh, soki bakolabisa yo bakomemina yo soki Frida. Yo kaka moto koyeba mais nga mutu boy. Donc en tout cas biso tozui ba maman soki Frida za kate na bino. Tout le monde a Frida moi avant enveloppe elongo parce que Frida n'aime pas kata makambo. Ya enveloppe elongo awa. Éviter la carte de Mino, Frida, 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 maman est baratée. Ah, maman. Donc, tu as donné mal. Maman boluka bosala sobo boluka Frida po toke na étape Frida na dikwiti azana dikwiti nazoya boke na luka Frida ma vie là pour faut toke na voiture na ba camion ni boyebi na dikwiti na ba ndu ba camion za raté kaka il faut avion na witi na 2017 na koma ki na Masimanimba nakendaki na voiture Masimanimba hizo bale msu ya première ebandeli kati kuna le idio fa kama tusu mwaite kabila bonseli nzame pourquoi bonseli bisote côté kuna bandeli mais bino beaucoup bombé pour les musique mais elle aura bien bomba musique donc tu vas t'exposer que ramoi elle coûte trop cher donc la musique até on va voir oza mobali tike no ya mama tike na yo yango yo oyo okeno kozula bakala tutana tuza mbalé eza pasi nzongo ya moto eza pasi file ya nzongo ya nini te moto moko mpenza moko ya monganza ça va vous avez bakala ça va
nakanisa bato nyonso baye awa baye mpo na yo baye mpo na yo ezo esengo mingi bango balobi eloko moko balobi na biso toye mpo na Frida biso yebi bango te yo yebi bango biso yebi bango te yo kaka moto kondimisa biso bango me bango bakomindimisa te pa na biso po toyebi bango te yo nde moto kosalaka biso toyeba bango bango baye balobi ke non biso tolingi Frida po toyebi Frida yango toye komonisa biloko oyo na miso na bino po bomona ke tolingi Frida toye kotika elembo oyo po lobi Frida koma ya biso tozwa ye akota na kati ya libota na bango po soki yo koti biso pe tolandi bango soki po koti te moyi tolanda bango eza te nakanisa biloko bango baye mpo na elembo oyo yango moni oyo nyonso moni awa na enveloppe oyo me mpo na kolakisa biso libota ke yo ndimi maloba to biloko ya bango yo nde moto ozokotisa bango yo nde ozali lokola porte nakozongisilo enveloppe oyo yo kopesa tomantala koloba neke na ndimi bondima biloko oyo désormais nga nakomi babombi nga mpo na Gires nga nakomi ya Gires te pour 5 ans déjà donc oyebisi biso opesi pa tomantala yo ndimi yango biso toyebi ke lelo oyo yo soki tomoni bango toyebi tozozila bango so mikolo eleki nga nakutemi neni ozomona donc yo nde moto ozali porte nazongisa enveloppe epai na yo yo moni tomantala yo lobi soki okondima oyo yo moni ndenge yo koloba oyebisi ye biso tokoaprouve yango biso nyonso tuke oyo yo lobi po biso na bango tokangana yo kaka moto okokangisa biso c'est comme yo mpe kaka moto okobuka biso nazongisa maloba epai na Papa Francis, tonton Cisco, Nandimi famille ya fito mobile nanga bakutana ndako. Biso tosuki awa omoni mwana lobi donc ça veut dire que sikoyo porte na bino lokola na biso soki nakuteli ndanga so nakutanekela mosomenoka ndenge nini avant tosola bien tobenga na bokilo soki ya talaka notindinga na se ayebisile bazobeta machine ava bokende kozwa papier na bino yebisi mwana kota deja bana kobeta napesi maloba donc bobanga na bino te bozozwa facture me bosenga bon nakanisa biso na côté na biso soki si mwasi afungoli porte bale komina kana bino nakanisa papa biso tosuki awa mwana kotisi bino epai na biso biso mpe epai na bino alingi mpona osilisa na sepeli mingi ndenge namoni Frida problème moko kaka biso tozalaki na yango ekoze biso na bandi tosolaki wana papa Cisco ozolandanga na bandi tosolaki wana papa Cisco ya mwana na ngai avandaka na Angleterre donc je reste avanda na Angleterre bango baza na suspension ya kobima mpo na ngai nalingaki meme to prolonger yango mwa moke
mais tout le monde qui est tombé question de prolonger avant les sous parce que ils ont comme on banda ça fait une année. Oui. Alors vous avez causé la caca bata yango bon amon que alors il peut à trouver que singa papa sur que le bito prolonger avant les sous on a besoin de sous une année de plus. Alors quelle que soit condition au biso tozana ngo awa en tout cas naza vraiment prêt à pour ça là. Likambo na ngai tina ke na moti na suka alors nazala te na absence na ngai na yebete ke non bino mozali famille et bandeko na ngai bazali ya mwana to solola ki ya mwana papa Cisco na koyeba soki papa Cisco alaki d'accord te olingaki ko retenir na soki pe Frida alaki d'accord te olingaki pe toujours koyeba ko prolonger mais to mona ki nga mo pe na moment soki abana ezali ke tosala mwana mpona situation oyo ate toza na moso tozela kaka na bato olobaki tout à l'heure maladi oyo toyebi te tokokende nango esila so te faut oublier ça tokokende nango problème na bango ezali ke non soki obimi ozongo kota kuna pasi bamande même 1500 livres alors que non tolobaki yango wana abenge toprolonger mais alingaki te non, ça va tout ça. Alors, pour représenter Gérès, il est pour Gérès, Azali Awa, et Azali il est propre à Gérès. Donc, il y a Boutami na maman Kouloutou, Gérès a Boutami na maman. Donc, Azali vraiment mon souci. Il est comme mater ma maman. Voilà, et donc ok, rapport on a vu notre jour on a dit d'autres tobandaki bon totali tozali kondima ezalaki na mwa moke bakokoso mais omoni esengaka makambo za mais vie situation ndenge ezokende comme mpe compliqué mais tokosenga oyo ezala libondeli na biso nyonso surtout ke soki boya papa surtout mpena facture na bobwaka yango te mpo ndenge natiki mwana osala yango donc mokolo bokoya bokokisa likambo wana mwana azala eza biso te eza makambo ezozonga na Kinshasa kuna ezozonga na Kinshasa kuna eye déjà mbangu donc ya machine yango ordinateur donc tolinga mokolo wana azala po image ezonga na Kinshasa kuna bamona so bamoni ege oui mais ege te moto donc bamona ye moko Gilles eza mpona biso te eza plutôt mpona Kinshasa bino makambo ezalaka bamona mobali ye moko ozomona ekovandi na yo mais eza baproblème peti na ngai c'est des problèmes ça osonga na kutani na yo totunoka neni okangana eza na baproblème te mais c'est des problèmes c'est un engagement ça donc nakanisa tosepeli toyoki tondimi mais souci ezaka ke fo tomona mobali oyo eza important ezama très important mais tozo accepter vie situation tozo kende nango aujourd'hui tozo accepter tout parce que c'est compliqué c'est vraiment compliqué il y a kovanda boye ozolia mfuma nona masque ngone masque okati si c'est mon ozongi si les sous donc ya biloko toyekola yango te mais tokoyekola biloko moko na age comme moi problème mais eza maladie bitana kata mboko yo eza maladie oyo ezali eza réel tu peux me aussi la tête c'est la soute non c'est très compliqué ça donc nzambe kaka ndena le bonne na biso ke jouer comme likambo na bango ke kuna bazala na sens ya kobimisa bango po aye kosala likambo na ye après ça le toyeba ndenge ni makambo ekoleka après donc nzambe asunga bango mwasi aza koto oyo mobali aza kuna donc baluka ke un jour ke po comme on est illimité
On est illimité, donc. Donc, ce temps là, on est au Pénémé. Donc, c'est un plutôt dans ma prière. Mais il vous a ressemblé la carte. Vous avez vraiment la prière qui est un jour, parce que la peine à moi, c'est un moment. Un jour, pas un bango. Amen. Amen. Ce que j'ai dit, on a un game temps à passer ce jour. Voilà. Voilà, c'est donc, en tout cas, tout ce pays dans les bottes de Bino, bon, on a kanisa toujours qui est dégradé, toujours qui est délai, la bague dans la famille. En tout cas, on préféré ton mental à Yemoko à présenter moi les botas pour Bishop et Tobali. Awa, dès qu'il a un Bali, Awa, donc, oh, toutes les familles, oh, yo, mon yo, famille, n'a rien qu'à mon asa ton mental. So, on habite au mental, ça veut dire qu'à Bali, ça à gauche, à Bali, ça à droite. On se montre, même les familles, dans Bali, ça on se montre, donc, asa ton mental. Quand Bicho hier, on va expliquer, maman a présenté Bicho Potoye, après ça, tout l'équipe a Inabino, voyez, Bicho, tu es bien avec. Oh! Bino Chikoyo, tu es habité, donc il faut beaucoup pour présenter Bicho Potoye, et ça, la Bicho, moi bien. Pour me la matin, tu recoutes un an, oh, intègre, la bingue, la mogo. Beaucoup là, beaucoup là, c'est mec qui se met là. Mais là, il y a déjà, il y a mon avis quelque part. Et avocat, attention, la mission. Oh, donc, attention, la mission. Voilà la première. Donc, attends, voilà, né, tu voyais, madame, mon père famille est là. Ma jeune comme ça, tu as ma chance, ma chance, ma aux hommes, on a sorti, mais là, je vais âge, mais on a balayé les choses. Comment on s'appelle la ganango? On s'appelle la ganango, mais t'as bicho, c'est ma souhaité. 30 ans, c'est ma souhaité. Donc, on a une chance, on a bakende. Bakende, le sang, on a besoin d'aller en Rwanda. Surtout, continuer de l'avant. Et ça va prier, on a besoin surtout. Malade des alliés, mais nous avons fait la porte pour jour en haut. On y sur Bazala. Aux hommes, et aux alas, et c'est ça. Attends, Bazoni Londres, mon colombo, c'est ça le problème. Mais jour en haut, caca, Bazala. Et ça, le sambo, la mission bien surtout. Pour image, ils ont quand même la mission, ça va m'en gérer ça. Mais il y a un qui est là, on te recommande sous réserve. Donc, on va sous réserve. On va commander sous réserve. En tout cas, tout c'est fait comme on a vu. Comment on appelle ça, Manoba, présenter Bishop Famille, tout ça. En tout cas, papa José, maman, Narati, tout sur la rame, le téléphone. Et c'est au mini, il y a un babino, le sous la Katandako. Pendant que c'est la rame, moment où nga naza mobali ya liboso na famille ya Frida. Sona lobi mobali ya liboso ko ba mama bazali, bana bazali, yana bango liboso. Nde mwasi nanga. Tomantala. Kula, viens. Maman nanga yeyo. Akoti na club na biso ba cinquantenaire. Vous avez fêté 50 ans il y a pas longtemps. Ouais, donc tout ce pays ça qui est ayebaité, tout ça qui est surprise même. Na libota nyo surtout mi bali nyo so baleki, basi nyo surtout tout ça là qui est surprise wana. Tout la bino vo mona ta ndenge tout ça là qui est surprise wana. Donc ye yana bango ye. Bon, il y a les choses. Maman, son abi maman, comment le voir n'était master. Il me représenter pour kilo. Aza. On a quitté votre cola. Donc Aza représenter ma maman, maman ou la boti. Cola. L'équipe n'a pas il y a moisi. Avant dernier. Donc avant dernier, maman moko, tata moko. L'indilucable bébé. Génération. Oui, maman leki. Oyo, Aza, donc na kolo bana maman na Frida. Béa. Tout ça dans le Béa, donc deux Béa. Il y a maman, Béa. Donc maman na Frida, ça le quoi? Maman na bango, donc bazar côté pour maman, donc maman leki ya bango. Donc c'est une grande famille, on a côté.
oyo nenga lobi na bali saka na gauche na bali saka na droite donc naza na kati ya famille donc biso nyonso tout toza réunis bon Frida se retrouve à la même chose dans le boyebi ba situation mais à tout moment tozaka toujours en contact na ye ndenga koma na ndenga vandaka tolekisaka des jours te po photo zoye na téléphone une fois que tobanda kobenga ye eza mwa parenthèse tozozwa ye te tosalaki je crois une journée tobanda ye kobanga mais ti totinda kutu bato bakende kobetele kutu porte na butu ezalaki tard il faut tikaka toujours téléphone na yo kosone kotia vibreur te parce que soki otie vibreur okoyoka te mais ezala mpasi donc toveyaka toujours ke azala bien oyo na koprésente leki ya madame Frida, oh Frida. leki ya ye lisusu leki mosusu aza awa ye mbanga na nga mobali na ye kombo pia wango makombo pe bakombo singa bakombo nani Jojo mobali na ye baza na bana mibale Steve Karim mobali na ye avandaka na Belgique mobali na Jojo na bali sebe ngai miket Karine avandaka na Belgique mobali na ye Patrick baza na bana bona kati kozomona mwana azomemawa bana na bango donc batomesana donc topasaka presque bavacances biso nyonso ensemble toboyi kobenga la famille pour tala basituation mpona kodose mibali so na baluki sikoyo bipabo naza na nièce na bango leki na bango mosusu ya mwasi cousine na bango propre mobali na ye yaya na bango donc tokóma lisusu famille po mwasi oyo babala ye lisusu na maboko na nga oyo avanda mpa na nga ti bango balibali to tosangana tokóma famille donc esengo mingi ya koyamba bino et puis bon nasepeli kaka ke toréalize eloko tobandaki kobunda depuis année passée lelo toréalize tocontinue ekozala esengo ya libota nyonso to moment ngo nakanisi ekozala tout le monde akozala tolinga tosala oyo autrement mais vie basituation oyo yamona tolobi todose un peu nakanisi merci merci papa ngabe na représenter libota moke nga moko komona ngai kutuzoa José papa José ndenge papa Cisco alobi naza papa ya Jérès ndenge tolobi kaka ke non eza normalement pas toluka ngai te naloba makambo oyo mais toluki gauche à droite nga moko mpe nasalaka yango mwa moke alors nalobi ke non moto oyo tokozwa alobi ke non aza disponibilité tobi bon ça va tolongole na Allemagne toya na awa alobi na okoka te yango alobi bon ça va tokende kaka na condition mpe oyo toza na yango oyo tozo kovivre actuellement tokokaki kolekisa yango te sans ke molobeli moko ndenge olobaki ke non monoko moko azala ye mama Alice mama ya boti Jérès Oh, ça jeune. Papa. So na zo maman hein, maman le quitter, maman quitter, maman boti. Donc maman na zo maman a même Jérès 9 mois na mouillé yo. Abote kada ina 16 ans. Jérès a dit le colonel. Merci. Maman, ça va battre là. Merci papa. Azali moko pe ya libota kati ya cousine ya maman. Comment péter? Il est comme maman Françoise. Il n'y a pas de man. Maman Alice, il y a le man. Théé France. Il est papa fidèle. Azali pe moko ya ba yaya na kati ya famille ya maman. La France. Avant de la France. Ye aza bukilo ya ye abali mwana ya papa fidèle.
toleki kuna Mais tu es déjà. toleki kuna wana pe cousin ya Jerez, cousin propre donc noko propre oyo ya Jerez ye mtaboti ye. Ah, chanter. To ye awa comment na ye Arsi. Awa to ye pa ya maître Péril Libota. Maître Péril Libota na ba. Ça qui c'est le gars. C'est ça on a compte famille. C'est ça le truc compte famille. Maître Péril Libota ye azali cousin direct ya maman ya Jerez pardon. Donc ye Péril abotami na yaya la troisième de la famille et Jerez abotami na troisième derrière avant. Donc cousin direct Oyo Jonathan cousin de Jerez azalaka en France Maître Péril en France Jerez en France. Aza boulier noko ya Jerez ndabota ye noko mutuko ya Jerez ndabota ye oyo abonje ndi fina biso maquette osusu noko leki ya suka sikwa kanali kuma ba mama ndi mutu aboti aza mo apre na Lyon bon wana yeto ebe Première présentation. Est-ce que tu peux acclamer Jésus?
ce soir. Yeah, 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 yeah. Oui, acclamons Jésus. Acclamons Jésus. Tu peux faire mieux encore, acclamons. Acclamons Jésus. Oui, acclamons Jésus. Acclamons Jésus. Oui, acclamons Jésus. Acclamons Jésus. Yeah, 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 yeah. Acclamons Jésus. Acclamons Jésus. Oui, je veux sauter. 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 Est-ce que tu peux sauter? Je veux sauter. Saute pour la gloire de notre Jésus. Je veux sauter. Je veux sauter. Je veux sauter. Oui, je veux crier. Je veux crier. Est-ce que tu peux crier? Je veux crier. Oui, je veux crier. Je veux crier. Je veux crier. Crier, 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 crier. Je veux crier. Oui, je veux crier. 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 Alléluia. Vite à ça, acclamons Jésus. Acclamons Jésus. Alléluia. Shiko Mawatu kamulela ngai gitaro yoko zongisa ngai esika bapimelaka ngai na mokili. Si je savais ça. Bali Trading. Bolingo somi somida lolango na epe basusue ngai kwekenge lokola liso olekanya we zongisa amomanga na congilate c'est vrai okolo yoko zonga otia yango na micro belisa ngai mingi te okolia ngai seigneur wana okolia ngai malamu. Basua lolango na epa basusue ngai konzete ya mbila yo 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 mengwelekelaka wapi mbo bango bazwaka na matanga to na bafeti somisomi tokoluka ngai biso zelaka se ya nzambe po apesaka temple poni yokopesanga banga mobesu papa basi bakanoli ye. Si je savais ça. Amicie Maison Agile Vanamwanda Basua Momengo na eba basusue ngai konzete ya pondu aokoti kinga na zemi monoko ekosenga tondolo na poko ekoluka ngai litonge papa kozangisa te. Weya l'internet de Yaoundé nakokufaliwa ya ngongi ya nyoka babete balembete nanya mibomba se pona Yesu toyoka te o ebele ba mibomba kaka se po ya bolingo si je savais ça. Bavo Manoka Tabala Otombongo la fierté d'Afrique. Silko Chabani Pigeon à Londres. Son Excellence Didier Mou Bazua lolango na eba basusue ngai konzete ya mbila yo bomengelekelaka
bapesaka wapi mpo bango bazwaka na matanga to na bafeti somisomi tokoluka ngai biso zelaka se ya nzambe po apesaka temple boni okopesanga manga mobesu papa basi bakanoli ye je savais ça. Son Excellence Ndombasi bazwa libenga na ye bazuzwa ngai konzete ya mbondu aokotikinga na zemi monoko ekosenga ntondolo na poko ekoluka ngai litonge papa kozangisa te Dani Esabe nakokufa liwa ya ngungi ya nyoka babete balembete nani amiboma se mpo na Yesu toyoka te o ebele bamiboma kaka se mpo ya bolingo si je savais ça. Shimita moyebi makasi mpo ya moto nyonso basusu bakoprofitela ngongo liboka ya moningo somelango kwanga soki ozala mwana mo espoir badesizio nazelaka yo na nzela ya zano na miso na yo nakomi baba anda bombole Service na London. Bodako. Changement de fréquence. Bokaleka wapi nazongisima na kamati position la déception epa na ngamba na misa teleki meka nazongisima kimomba na pasi nazongisima na kamati position baku epa na ngamba na misa teleki meka nasukiawa L'infinitif Didi Kinwani Pepe Masaka Boutique Wilma Classique na Kampala Maison Romy Léa Daniel Ludovic Kumba Sami Matobo Achanja Kapunda na katikati ya Ebalete Boutique Casador Bacheli Batini Mabe ya Nakamba Kokar Masakuba Billy Bongibo Jean-Didier Bongibo Des affaires Manda Chebois. Notre compteur, les armoiries nationales. Les armoiries nationales. Elle a toutes les armoiries, elle a la beauté, elle a l'intelligence. Elle a les choses Benson. Cherchez-moi, je vais vous dire que c'est les choses donc nakanisa biso nyonso ndenge tosali boye tosekeli elongo baninga nini bayebi ndenge makambo na biso ezalaka nakotombola eloko osengaki oyo opesaki tembre na yo ifo napesa yo ame propre oyo okende oyo batangaka na miso ya bato te oyo papa kotaka nango ye moko na chambre papa kende kozwa leso nango ye moko na chambre après aye kopesa na peuple alobi nakotaki nango natali nabimi nango tala oyo balobi oyo batangelaka yango awa te biso tolobi me ekomi likambo ya kuku
Moi, je suis direction de Kamali. Je suis papa, je suis contact dans la chambre. Autant avant l'oba, la famille. N'est-ce pas que je suis je suis c'est maintenant la famille est la race. Famille koto mo kokoso tika to benga parce que on est koto yo tamso boye ezala kanamo moni biso côté na biso parce que comment que les caches mais biso ka des caches pembe bon ça fait bon tout les caches rouge pembe bon ça va donc les ali champ libre les soucis d'aka que balane pas balana donc ça la bloquiste l'autre côté tous la famille que non, on limite pour ça sur million pour tout bon non. L'objectif est d'avoir c'est ça l'objectif. Tous la tout pour na kana monter la guerre que ah tête on lingi boyer la biso boyer, on lingi boyer la biso boyer ça. Trop côté comme moi na té. Moi na za marchandise té. Moi na za famille. Pour moi na bino à la famille pas na biso comme moi na biso na famille et pas na bino. Donc ça veut dire que tu commis famille. Je suis comme famille, tu peux manger au Pologne. Mais la famille, ça va pas papa. Voilà, à tout le monde, mais pas so bon, on a moni muntu pela bomile qui na ye Nicolas Ponu batiki la qui est avec les qui n'étaient pas kufa kaye bagité. Mais ka Ponu pas muntu ma accueilli. Donc na yebi ko tombola o yo fona pesa mais pas pour télé parce que o ezali mutu ya. O yo to sali ezali kokanga na mpango mais mutu ya famille a. O yo ndendi mama na famille nyo surtout ba libérer moi na pays. O soki moi na pays akendaka libéra. Surtout pour ça, les montées pour moi, un jour, ils ont la biso. Il y a un moment où il n'y a pas la biso, les importance, ma casse, où il y a comme un awa. Au soka qui est mami, il y a un peu de mami, pas ya, il y a un peu. Il y a un moment, les importance. Dans ces familles, aux homona, dans juillet, et là, il y a personne qui l'a monté, il y a un peu mon papa à mes propres. Merci. Donc, vous dites là, et il y a un papa. Donc, aussi, là, on a monté ma mobo, bisto, il y a comme il là. Pour biso moi na vendre la biso mingi tendere na tobi biso dans la carte bino na man ça va mais biso pena bugulu mingi vraiment na biso batia au mona monta okita na mona fruita wa pour to zala bugulu mona ka na ina bala mona mais ça va ko soana ko discuter mona mon comme yo se pas nous sommes donc ce que nous avons donc vous ça la partout les moyens que mona na ndawa kendika. Ça la biso bien et ça la paix bien et ça la paix surtout mon bali na yazo benga awaye ba makamne ngi ozo même so benga na yete ne azo benga ne wana ala na posa moi sila donc bo likake bo ça la plaisir ya mwana ndenge be biso tozo benga to ça la plaisir ya mwana passa la vie na mo donc na yebi ko pesa yo kanda wana famille elenge la tipo na ko pesa bino na hasi maloba na yango wana amana lo ba biloka yesuka. Papa, merci. En tout cas, Natondi, ndenge au biso eloko oyo biso to esperaki. Ezaki normalement souhait na ngai ezala le plus vite que possible et biso pe tokende kobongama po bazwaka yango kaka te olobi kaka no zwi yango kaka ona zelati soki bino bobi bozelisa biso susu ntango molai et toyebi te soki koya quand mais biso tene tozwi yango sikoyo boye eyano na ngai eza kaka keno biso tokei kobongama et na kobongama oyo biso tokobongama tokopesa bino eyano quand est-ce que tokoya nzamba sunga biso kaka ndongo lobi nzamba sunga biso makambo oyo et les cas vraiment na éviter na été auto to sala to kutana bo na hiver to éviter so to bana kutana donc souci na ngai za kipena yango wana ngai moko tellement na leka na voix oyo za na normal penda c'est vrai que non na kala to tambulaka mabe koyeba kozwa bana bon na ko oyebi ka rona ngena ndo mais maman 16 ans mais biso tozote ya bana batambula malamu na ndenge kino bazala bien donc merci encore une fois biso tozui facture na biso eloko ezala ki pena na biso elo oyo biso to yeka justement pour mon biso mais ya mutu ya nde yango
donc tolobaki Frida akomi mwasi na biso soki biso tokokisi baposa ko eza na kati ya mokanda wana. Encore une fois merci biso vraiment tokozwa temps ya koyeba kobongama tellement tozwi yango mpe attend biso mpe tokobongama. En tout cas bandeko boyoki bino nyonso to liloba ya papa toyambi yango na esengo mingi biso tokomi kotalela libota Frida oyoki libota ya mobali ya papa ndenge alobi donc toyoki bango tokomi kotalela bango kotia mobali pe pression mingi te parce que yo moyebi mboka oyo tolungaka tobundanaka solo ozalaka na kosolola tiai na motema kimia soki alingi yo akokokisa po tomonaka bana monga mingi akobenga mbala mongo tiai pression ti mona mobali osali kambo ekosalama asali ya mabe donc tika mobali azwa temps mais ya mingi te kosolola na ndenge ya malamu dini façon kabongama aya soki alingi yo akoseforce aza mwana mobali akoya akosali kambo ekokokisama et puis asali kambo oyo biso tosenga abali yo okei koforce ye mingi te kopousse ye mingi te kokanga te kotomboka te mwana mobali akakaka nango omona ntango akrake nango olia asala ya bien asala sikoyo ya mabe nyonso ebeli donc nakoloba no na motema ya pio oyeba kaka kosunga mobali na yo mpe na bapriere d'une façon que souci ezalaka ebokoma ensemble na mobali na yo esika moko donc yango ezali losambo oyo ekozala ya yo vis-à-vis ya mobali na yo mpo na vie na yo ekende bien kotia ye pression te surtout na boyimo pression donc kotia ye te tika nzambe asunga ye moko na kati na ye ebandaka kotoka moto wana etoka kati na ye akoka bokosomona nzambe akotia mapamboli bokosala makambo na bino bien nakanisa papa tokomi kokóma na suka comme la suga ege tant ba ya yo vanda susu wana te bolo sika za kolo sika donc nzande moi le loto ndimi na biso embarasima ni mate limbisanga ezande mwana ezande mwana ko yo tem to zoke na ye donc j'irai sur mon donc pour y ba comprendre na kanisa bande ko vraiment to sepeli mingi to comme na suga na papa na kanisa lilo basuke kozala kaka yo okotaki fo ye ba pendenge ba bimaka na kalike ba velopi na yo te na lobi kaka yo moko yebi kaka ne ba bimaka oui pona papa e prane ba bimaka na lobi na retak bona kuta kipete to yaki na lobi yaki to yaki ne na begi na debut to yaki ya kokoka nte na lobi kaka tamshel ba ya te na lobi kaka na ko comprendre na no se na avocat so sera trop na se na mingi na lobi pona lingi bino mingi na se pa kasi ati oyo bino bo sale to toucher ngai na maladi oyo botela na maladi oyo botelemi ezosala ngai pasi bouti musika monde eza mokili eza nungunungu me boye bana biso ezotushe biso yango moni ke naza na bino vraiment na esengo mingi boza mpena batata ya mwani vraiment coutume ezoloba na biso eza kooblige biso tosalaka makambo mosusu etekeno toyaki tokotaki boyambi biso topesaki ya kokotela esikoyo tolingi tokende tolingi tokabola mikolo ayebisa biso adage moko oyo babi tolingaka kingana oyo balobaka keno soki omoni mboloko na zamba azokimaka mbango ye moko c'est-à-dire yebake eloko moko ezolaa donc biso tozali baye oyo toyaki ndenge biso toye nayebi ete keno eloko moko elandaki biso na nsima sikoyo eloko ezolanda biso na nsima eza te eza ndenge eza sutu te biso tolingi tobima mais tokobima maboko pamba te papa esengo na biso ezali keno boyambi biso malamu bomelisi biso mai bolesi biso bwangela na mfumba biloko ya kitoko oyo nkolo na biso ezilingaka vraiment malgré biso oyo toliaka na biso so mingi te mais en tout cas nalie wangela ya pamba nalie 2 fois nasepeli vraiment mfumba yango nabandaki mfumba yango nabandaki na wana nde obligatoire kobanda mfumba oyo ezali oyo ya kobimela yango wana nde ezali présente la mpona bino voilà papa Cisco oyo ezali présent mpona kobimela na biso nayebi ke nzambe ya kobatela biso kala mingi te tokomona na susu tokomona so na ndenge na ndenge voilà c'est papa faut télé
nakanza wangile bolongola te papa alobi alingaki akokwambale papa wana toomema tolambelaki esi bazokokisa ya bango biloko eza ya biso su te biloko ekomi ya bango biso batokombaka me basisi batige siko bakende batige ndenge makaya bakende makaya biso makaya nakanisa papa kobimila oyoyo tosepeli nango bomoni oyo ezolakisa biso ke libota bakomi kosila kokende tena kotungisa bino te me kasi omoni na kobima nakende koyebisa noko babimaki mais transport mpona kokoma pa ya noko nakokimila ye oyo te ngai nandimi nandimi nga bato vraiment nandimi bobimi na bino mais mpona mema pa ya noko nalakisa ndenge bobimilaki te eza ngai te mpona ngai nazwi na ngai mais noko noko nga bato te mama soki biso natiki na ngai mais noko sikoyo mpona komemi te mama nakobeta nguma soki nazanga moko me koli akobetilango ndenge nini koli nga nakomenako sote mais koli nakosote nini takokosote te mama eza masanga te milangi donc mpona pa noko mpona lakisa yeke ndenge babimilaki kokotezango pomi te mai nalakisa ndenge babimilaki ya koprouve ndenge babimilaki ntango na oya kolakisa ye babimilaki na yango oyo donc yango omoni kaka ngo eloko mais apasa en tout cas c'est soki basala babilaki kaka mwa transport ya noko kaka makambo mpe esili noko amoni ndenge babimilaki mpo ayoka te ke bakoti me eske bazalaka kuna te nayebisa eke babimaki nde papa na comprendre na yoki yo nde na yoki ke toyaki ya kobongama eza problème te toyaki ya kobongama eza mpona nga te miso na yo eza makasi mingi parce que omonaki ya meloko moko ya suka ekoyaki noko ngai te noko kaka mpona yebaki obimaki ngai te nga koza namonaki me noko amonaki abimaki biso bakongo eza important amonaki bakotaki bato oyo babimaki tala symbole batikaki nasalaki atrape liboso na ndima eza matata siko na ndima zama nasalaki atrape nakasika yebi te me nzambe ayebi amonaki amelo moko asuka etikalaki na mundo ngai te yanga te noko te yanga te yanga ngai te noko wana mema nalakisa noke babimaki kokolobake bakotaki me babimeli bwafwa po bokoti na moni yango mama kokoti eza nango na se awa me bobimeli ndenge nini fo nalakisa noko te eza ngai te mama so mpo na ngai okenda bino me noko papa noko mpona noko amemanga nakotanga na nga te mpoza ya noko noko nayebi ke oyo okende obe na taxi express na taxi express donc yango wana tokokisi mpona esili nango noko akokenda monike babimaki bobuyaki bobimaki antuka tokomisa nzambe tobandaki na priere tosuka na priere tokobeta maboko mpo makambo eleki malamu tosambela totono nzambe ndenge asukoli biso na ebande na suka amen. Nous allons fermer nos yeux et prier l'Éternel parce qu'il nous a permis à ce que tout se passe bien. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, oh merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia. Jésus nous te louons,
Alléluia. Maître des temps et des circonstances, éternel Dieu Tout-Puissant, nous te disons merci. Papa, nous venons te glorifier, t'adorer pour ce moment merveilleux que nous venons de passer dans ta présence. Parce que je sais que cet événement a commencé avec toi comme Alpha. Seigneur, tu as cheminé avec nous. Voilà que tu as terminé avec nous comme l'Oméga. Seigneur Jésus, nous te disons merci parce que nous sommes qui ta parole déclare, Seigneur, qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Seigneur, voilà le commencement de tout. Seigneur, cet événement qui vient de se faire aujourd'hui, c'est le début de toutes choses. Car tu as fait le ciel et la terre, il y avait un début, et tu as terminé, il y avait une fin. Et nous croyons que, Seigneur, ce qui a commencé aujourd'hui aura une fin. Mais cette fin, ce sera une fin extraordinaire, magnifique, où tous les deux familles, nous serons ensemble, en train de te glorifier le jour de ce mariage, où Frida et son mari entreront en face de Seigneur devant tous les assemblées, devant toutes les familles réunies. Merci éternel Dieu Tout-Puissant, merci. Papa, pour tout ce qui vient de se passer, nous te le soumettons. C'est toi seul qui peux coordonner la suite. Nous ne sommes que des humains, nous ne pouvons rien, nous n'avons même pas la force, ni la puissance. Parce que tout ce que nous faisons, Seigneur, ce n'est que par ta grâce. Seigneur, nous demandons que ta grâce puisse se faire dans tout ce qui reste. Que ta main glorieuse, Yahweh, ta main qui est au-dessus des lois des familles, ta main qui est au-dessus de toutes choses, Père, puisse coordonner tout le reste des événements qui vont se faire. La dot, Seigneur, le religieux, Papa, le civil, Papa, Éternel, nous te bénissons pour la présence de la belle famille ici en ce lieu. Tu as dit une famille qui reçoit est une maison qui reçoit est une maison bénie. Seigneur, tu as dit que tous ceux qui viendront dans la maison seront aussi bénis. Nous bénissons la belle famille parce qu'ils sont venus nous trouver ici. Dans leur cœur, dans leur volonté, Seigneur, ils se sont soulevés malgré tout ce qu'il y a. Seigneur, ils ont dit nous viendrons. Ils sont venus. Éternel, tu as vu ce qu'ils ont fait, Père éternel. Laisse que tes enfants soient couverts par ton sang. Seigneur, rentre avec eux. Sois pour eux, Seigneur, le Dieu des départs et des arrivées. Balise leur chemin par ton sang précieux. Que tes anges les escortent jusqu'au bon port. Que tes anges, Papa, puissent planifier les chemins avec ton sang, Jésus. Et que nous qui allons rester, Papa, toti kalapé malamu. Nous venons briser tout ce qui n'est pas de toi. Car ta parole déclare que tout ce que le Père n'a pas sémé sera déraciné et jeté au feu. Nous déracinons tout ce que toi tu n'as pas sémé dans cette union. Père, dans ce événement qui s'est fait aujourd'hui, nous les détruisons dans le nom de Jésus. Père, dans cet événement, Yahweh, te couronnons le roi du roi, Seigneur. Kaka yondo konza, molimo mususu konza te, ni alibota na biso, ni alibota ya bajires. Seigneur, ni à qui que ce soit, to sengika akolo yozala na centre za na milieu. Biso to zali bana yozali papa. Seigneur, coordonne le tout. Nous nous couvrons de ton sang, Seigneur. To sele lisusu nyonso eleka na makila na yo. To sele lisusu suite à l'événement nyonso na makila na yo. Que l'honneur, la magnificence te revient à toi et à toi seul. Nous avons dit gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Amen. Amen. Asi boyoki ndenge losamoleki. Tant moto azopriye fo koyokaka nayokeke mobala kolongo epai ya boti bakesangana mwasi bakomi nzoto bo ndenge frida alie boye wana sa jires mpe kuna alie kamundele wana mai na ndimi te mpo ye frida moto alie donc mais ezaka aseliche neti nga si alie nanga boye sabike mwasi na mpekona ndako foto aseliche atikaki ndoko te malie kaka mais c'est le chef. Les gens sont venus, ils paient. On a dit que tu pas du tout. Et tu c'est le chef. Bon, il se comprend. Amen. Amen. Mais toi, c'est le chef ou pas? Mais je pense qu'on a la monnaie, on va mettre dans la chambre. Donc c'est toi qui parles. Moi, tout cas, je sais peler, dans les bottes. Vraiment, papa, besoin de ça. Vraiment, besoin de timia, côté de bottes, soit de bottes. Donc, ce qu'il faut que ça soit niveau venir, et nous pouvons tout monument pour poser, et nous pouvons tout construire la tête du compromis, tout ça, tout ça, les bottes à ma tête. Tout ça, les bottes à
Vraiment, c'est mon mingi. Bon, mais je suis en botte. Merci. Merci. En tout cas, tout le monde est botte. Mais avant ça, tu vas continuer. Tu vas solo. Bon, ma carte, je suis lancé. Là, c'est la série. Non, on va le coquille là. Seulement qu'il y a le coquille là. Là, ma carte, c'est coquille bloc. Non, possible. Si vous avez tout, vous avez ouais, ça se passe bien. Vous allez bien, maman? Il y a les mariages. Oui, c'est sympa. Ouais. Vous allez bien? Vous êtes toutes belles là, hein? Vous allez bien? Belle pour toi, hein? Vous allez bien, c'est bon? Ok, je suis contente de vous voir. Merci. Oui, ça s'est bien passé, grâce à Dieu. Prochaine maison, vous êtes bien. Vous allez voir les gens déjà. masque.